maloba, pasteur combattant. Tosambela. Nzambe na biso. Oyo nzambe ya Congo. Nzambe. Toleli mawana misu. Tala bana na yo. Tala bana ya Congo. Nzambe ya Congo. Nzambe ya mboka mosusu te. Men nzambe ya Congo. Tala bana na yo. Yon zambi. Tango lingaka bana Israel. Opesaka bango. Mayele. Bwanya. Bakendati bazwa mabele. Na bango. Leloyo. Toza komona bana Israel. Baza ko dirije monde mobimba. États-Unis. Europe. Arabe. Bachine. Nyoso. Opesa bango mayele. Zambi. Lelo, ezali tour ya ba Congolais. Nzambe ya Congo, bana na yo, oyo baza ko bunga. Bana na yo, oyo baza ko kende ko zwa mosolo. Bana na yo, bazali ko kende ko teka bandeko na bango. Bana na yo, baza ko zwa mosolo po ba bo mama pele na bango. Nzambe ya Congo, yon zambe. Tala, tala biso bana na yo, tala biso na yo tokoma bitelengana, tokoma bana etike, toza bisika na mokili mobimba, yon zambe ya Congo, tala, opesa biso eloko nyonso tu, toza na tu nzambe, opesa biso melesi, melesi pona yango. Me o tiki biso na moma oyo. Tolingi o zonga. Kota na bana oyo babungi. Bana oyo baza kozwa mosoro. Pona koteka mabele. Ya bandeko na bango. Ya ba yaya na bango. Ya ba papa na bango. Ya ba mama na bango. Ya bango moko. Fongola bango mayele. Fongola bango miso. Po ba mona. Entere na bango, ezande na Congo, na Poto te, na Amerika te, na Chine te, na katia Bosch na bango te, me na katia Congo, na esengo ya ba Congole nyoso tu, nzambe ya Congo, to sengi olelo, okota, o libere, tinda, mo pepe na yo, esono na bango, Etika bango na mitu ya bwanya. Mitu ya komona musika. Me ya komona penete. Tala depuis o bota biso. Tozali kotenga na mokili mobimba. Tosengi lelo. Bana ya bobundi. Bino nyoso. Bozonga na mayele ba Kongole. Bozonga. Bozambe. Yo. Ndiye mutu moko ifo tolanda. Tolanda. Ndenge na yo. Bwanya na yo, mayere na yo, pour que bana na biso, biso moko, na bana ba kobota mazima, ba vivre na sengo, pe na ndenge ya bwanya. Tolobi se bongo na kombo ya Congo. Tolobi amen. Amen.